ba premier habitant ya Kinshasa ce sont les Baumbu. Ceux qui peuvent ligi au Tingo Tembe, les jours où il y a un document, il y a avant 1835, et puis dans l'accès document en 1835, hôtel historique, c'était le peuple Wumbu, Bazaki, premier habitant ya Pumbu. Donc, Bangonem de Basalaga Kinshasa et Zala. Kinshasa a découverte avec tous les branchés de LNL, donc Léo Njolé et aussi à toi qui nous regardes à travers cette émission matinale sur RL Télévision, bienvenue. Une fois de plus, na numéro Nabiso Yassika, la découverte. Sinon, découverte Nabiso ezali bongo ko sala na bandenge ebele, lelo toyea wana quartier Mbanzalemba na commune ya Lemba. Esika pite ko kuta na bongo na moko ya bakonzi. Oto bengi banfumu, ba chef coutumier, nde akomeka un peu ko solo la Nabiso, masolo etali quartier naye à qui nous disons déjà bonjour Fumu. Bonjour maman. Voilà, on s'est présenté mieux en mieux et pas à bandeko bazo dans des choses à madame. Oh. Bali bisanga po mongongo eza mabe. Komonanga eza Nsungu, Diasiswa, Kinshasa, Kiamfu. Voilà, Fumu Diansisa Kinshasa. Diasiswa. Diansiswa. Diasiswa. Voilà, Diansiswa. Kinshasa. Kiamfu. Kiamfu. Voilà, merci beaucoup pour la présentation Nayo. Ozali bongo nani? Naza chef coutumier. Naza mfumu, naza nkumu ya mboka. Ok, na signalé bandeko bazolanda biso mfumu Kinshasa Kiamfu nga kanyika mingi wana parce que na moni est un peu intéressant mo wana tukoyeba pourquoi Kinshasa Kiamfu. Or tout moni bongo Kinshasa eza commune ya biso Kinshasa et puis Kiamfu eza par rapport eza parmi ba quartier ou ba quartier to komona pe na kati ya Kinshasa wa. Alors mfumu alobi Mbalasima na bémission koya bokomona vraiment na teni na ye aujourd'hui à s'excuser pour aza vraiment na teni ya banfumu te. Sinon Kinshasa Kiamfu bien sinswa yango wana voilà mais quand on koyebisa biso pourquoi le nom de Kiamfu et Kinshasa auto yebi Kinshasa eza pe moko ya kombo na biso ya capitale Kiamfu eza moko ya ba commune na biso ya Kinshasa. Na habite commune à Kinshasa comme on a aucun fond habite dans la commune capitale na biso plutôt capitale na biso comme on a au Kinshasa. So tozui Nsungu Diasiswa Kinshasa Nsungu oyo batika na Kinshasa. Hein? Donc Nsungu oyo batika na Kinshasa Nsungu Diasiswa Kinshasa. Kiamfu wana eza kombo ya papa nanga. Eni kolokisana ki Congo Kiamfu eza pont. Donc le kola papa mingi bayebaki na kombo Kiamfu. Na koye kolongola kombo wana te yango na nazwa kombo wana na lata yango pour référence au yena Mbanzalemba lobi nazo ke na Kiamfu. Ato zui moto ato ke na ozala rond point lobi ke botika na Kiamfu. Ba ozo moto na directement ti place Kiamfu vandaka ya moni partie nyos tu ba benga kango Kiamfu comme le kola quartier donc repère moko boy. Mais za na quartier Mbanzalemba. Donc ce quartier Mbanzalemba lobi na kende na Mbanzalemba Kiamfu do ba yebi directement ke ozo kende na Kiamfu place résidence Kiamfu azali donc partie nyos to na Kiamfu avandaki ba benga kango Kiamfu do comme un quartier donc le deuxième quartier à Mbanzalemba. OK. Voilà. Bon, comment qui ça s'oppose ngai naza descendant un grand chef coutumier Insa Kinshasa. Hein? Donc kombo ya capitale Utaka. Place combat capitale Utaka na Kinshasa. Donc président Mobutu Asaraka ba recherche a découvrir que non, ba premier habitant il y a Léopold V. Donc Léopold V était un pumbu. Hein? Pour ba Kongo na biso tan bayaka ba monaka saka mboka te Asaraka zamba. Donc ba découvrir que Asaraka zamba ba bani ko tonga osala ba mboka. Donc parmi ba Kongo ba Utaka na Congo d'Antotila donc Kinshasa saki na kati Nsungu saki na kati Kodi saki na kati Manyanya saki na kati donc bazaki mwa mingi. Alors le kola Kinshasa abandaka na barumbu yem tabana ko superviser mabele nyonso wana nde bapesa bayebi ke commune ya Kinshasa nde place président Mobutu ayaki kolongola komba Kinshasa apesa na commune ya Kinshasa apesa comme ville province de Kinshasa comme capitale
le autres mon grand hôtel Kinshasa donc hôtel hôtel de Kinshasa grand hôtel de Kinshasa non donc kombo ya Kisasa eutakande poto ka bamuso balobani ke ono Kisasa saka mutu moko mulai Kisasa oui Kisasa azalaki mutu azalaki wumbu donc bango nde butu babandaka Kisasa o babenga kombo mpumbu donc ba premier habitant ya mboka o babenga mpumbu nde parmi bango Kisasa azalaki na kati azalaki chef coutumier azalaki cofondateur ya mpumbu oto benga Kinshasa comme grand frère na ezalaki Nsungu nde mutu azalaka comme fondateur ya Kisasa po tango bakoko na biso bakotaka bango nde basaki siko liboso ba o babana kolanda bango baki na sima donc bakotaka ezalaka zamba ezalaka mboka te. Voilà, wana ozo expliquer biso ma historique mais ozo kendango un peu mbango na lingi mfumu obetela biso histoire ya Kinshasa malembe et permettre bandeko baza libanda mboka. OK. O baza ba congolais balongwa Kinshasa peut-être na kibomwana to ba botama na libanda mboka bakoli kuna bayeba ka historique ya Kinshasa te bayeba yango dans le calme avec beaucoup d'attention. OK. Olobi Kinshasa kombo wana euta epai ya un wumbu au nom de Kinshasa. Oui. Yo oza descendant na ye. Aza descendant na ye. Alors expliquer biso vraiment même o expliquer yango mais quand un peu ko expliquer ko réexpliquer biso yango susu na ndenge moko ya kimia. Na lobi tango bakoko na biso bawutaka na Congo dia Ntutila biso toza ba ne Congo. OK. Alors koya bakoko na biso bayaka otala minka ba misusu batikalaka na Bakongo ti na koya na bango période ya immigration na bango bakomi ti na Kasangulu balemfu bawumbu mususu batikalaki na excuse batikalaki na Kasangulu bawumbu ba progresser ti baye ko sala découverte ya zamba moko ya munene zamba ngo zaki kotoneni oyo nyonso place biso tosali. OK. Donc banda Kasangulu ozwi ba mfuti ba nsabuka ba mitendi ba ngombelu tendele ba kimbwala donc nyonso tout ezala mbanzalemba ezalaka zamba ti ba kimbanseke kuna ezalaka zamba bakutaka mutu moko te donc okoma bakomaka babane kotika chaque tribu disons chaque clan na mabele et puis bango bazo progresser pour basala découverte bayeba est-ce na kata zamba oyo ezana batu bavandaka to bavandaka te alors tant bakomaka sikoyo tant bazo tika baza kotika tika batu na bazamba musu po ba former bamboka quoi po ezaki zamba kokata banzete kosala mwa ba utile wana bie ba case nde kokomba bakomaka na Kasavubu le to benga lelo Kasavubu wana pesa kizamba baye ko découvrir que moto e bana ko pela donc milingezo bima likolo kwa likolo ya zamba ba oh mais ba tu attention ba bino mais tozo mona milinga oyo zo bima c'est que batu bazaraka awa alors tant ba progresser baye ti na barumbu ole to benga ba komina barumbu wana tu esalaka zamba baye ko découvrir que ba pikime donc batami kuse babandaka kovanda wana omonike ba pikime basaki ba peuple nomade ba pikime basalaki soki basali chasse bamoni période wana banyameza suste il faut ba déplacer ba keso ko luka côté mususu oyo ba komona banyamezali bon lukola ba wumbu ba mibimisaki devant ba pikime po ba cohabiter na ba solo na bango alors ba pikime bamonike batona basaki milai et c'est la première fois na bango bango pe bamoni batona mikuse ezaki première fois na bango lokola bango bamoni ke batona basalaka wana bakoki kotenanger bango te mais fallait basala nini basolola nde bitumba ye kobima entre peuple wumbu na bapikime vous comprenez alors bapikime bakimi il y avait eu des morts entre les deux groupes entre bapikime na bawumbu bapikime bakimi bakoki kose réfugier na forêt équatoriale bawumbu batikali nde Nsungu ayebisi petit frère na ye na ndeko na mwasi komona ezalaki Nsansa ayebisi Insa Kinshasa yo vanda awa na groupe mususu ozomona nde place Kisasa atikalaka
na barumbu sungu ba progresser babani koya ti bakomi na Kingabwa atiki petit frère na ye Nkwe babani koya ti bakomi na Lemba wana na bapesa na bakoma mboka ta wana koya bayaka nde baza ko explorer mboka po bado ka place ni bakoyi ko kovanda tamba longwe na Kingabwa baye na Lemba baye kotika miti toujours bandeko na ye tamba longwe na Lemba ba progresser ti na livulu baye kotika mfumu livulu leki na ye ale nsungu ye moka matiti aye kosala village Bobongo o lelo tozo benga place batongi Inikine nsungu avandaki place o tozo benga lelo Inikine qu'on puisse colline inspirée donc ndako ya nsungu esalaki wana place batongi église Notre-Dame de la Sagesse osomona donc Kisasa azalaki mutu donc ba premier habitant ya Kisasa leo na bango bapesa nkombo Mpumbu akanisi nabite soki bo comprendre nga na place wana. Voilà, les explications étaient claires cette fois-ci, donc je crois que Bandeko Balandi va comprendre au moins quelque chose. Alors, toyokaka mingi Bandeko Balabaka Kinshasa eza ya bateke, Bandeko Msusu Babaka Kinshasa eza ya bahumbu. Yo beti solo awa olobi wumbu. Tandis que bateke pe ba réclamera que Kinshasa eza mabele na bango, bango ne mutu baza bakolo Kinshasa. Mais quand on peut expliquer biso moi ba détail wana entre bateke wumbu et comment kutu bateke wumbu to comme benga mingi bateke wumbu bakolo Kinshasa. Bon ngai na koki no mama ko kota na polémique wana te mais pona ko loba vérité parce que so yo tunanga siko tangu wana ba wumbu bayaka yo lobi ke ba pesaka mabele etandi nyonso ya Kisasa ba pesaka kombo Mpumbu yebisanga siko banani ba pesaka kombo ya Mpumbu wana ezalaki bateke to ezalaka ba wumbu. Parce que bakoko na biso akala bato première génération bango nde ba pesa kombo wana ya Mpumbu lere ba wutaka na Ngola na ko dantotila lere ba kabonaka ezaki de tokolo ba de tour de Babel ba ye ko kabona ba panzani basuku ba yaka ba ndeko mususu be bakene na bandundu nde ba wumbu batikala na Kisasa osomona yana lobi ke ngina kota polémique wana te mais na lobi ke ngana yebi bato ba pesa kombo ya Mpumbu eza ba wumbu mpu. Tant qu'on a la prochaine émission, on relaxe yo. Mpu elagisi nini? Ok. Bahumbu, bazana combien de communes au bango ba occupaka na kati Kinshasa? Mon maman Bahumbu bazana 24 communes. Bo bateke. Bateke bazana 2 communes. So tu dis Selena Maluku. Donc une 24 communes au eza pendant na kati Kinshasa. Donc sali 26 communes. Sur 24, 22 eza ya bahumbu, 22 wana etikali plutôt eza ya bateke. Maluku na Nsele. Est-ce que bateke na bahumbu pe bayokanaka? Bayokanaka au moins. Mais tango déjà constitution lobi nini ke moto oyo avant déjà mabele depuis quelle année? 1960. Après 1960 64 soneni comme déjà Congo comme déjà mwana mboka. Oyanga na lobi ke ngai na lingi ko sala polémique te ngai na lobi ka ke ba premier habitant ya Kisasa ce sont les Bahumbu. Ce qui peut lingi otingo cha tembe les jours ko ya na ko laksa document il y a avant 1835 et puis na l'accès pe document à 1835 hôtel historique wana que c'était le peuple Wumbu bazaki ba premier habitant ya Mpumbu. Donc bango nem de basalaka ke Kisasa ezala. OK, merci beaucoup. Ah toza na quartier Kianfu, c'est ça? Toza na Mbanzalemba. Mbanzalemba. Oui. Mingi yeba na kombo ya Kianfu. Kotase. Alors quartier Oyo et comment ouvert, je sais que bête histoire wa bandaka la bane leke belé mais to moni ezaka toujours na ba carte na kati ya quartier za bisika o bazambeza na no elaxi ke ba vivaka na noté. Mais et comment opérationnel nde to romona bandako belé boye depuis quelle année? Bon Mbanzalemba ezaki créé en 1960. À l'époque bazaki penza. Bato bazalaki te. Papa nanga motaye ko fongola Mbanzalemba en 1960.
afongoli livulu na 1966 wala ngazala mwana moke afongolaki Mbanzalema na 1960 livulu na 1966 donc Mbanzalema esukaka je crois balabala Kikindu entre Kikimi ou bien Kikindu donc soko leki cimetière ya Kisenso romona ezana marché moko babenga kango wenza bambu de place bokaboni ezalaka entre commune ya Lemba na Kisenso ou bien Mbanzalemba na Kisenso. Sinon, je signale aux téléspectateurs et internautes bazolanda biso que tozali na kati ya commune ya Lemba na quartier Mbanzalemba ndenge na lobaki yango na ebandeli. Mais tomoni quartier oyo pe ezali bongo na ba érosion ebele. To ebité elo nini sala rapport yango ndeza quartier ezwa na université ya Kinshasa po na historique yo beti ya Kinshasa na ki makamoko ya fumwa kendaki kovanda na nini ndasu kipaki pe makoto. Mabele oyo ezaka mabele ya université ya Kinshasa. Non. Bon, et ça va pas si mingi. Bon, au moins, dans le Lobanon, le temps où tu as ma belle est à l'université. Mais tu as l'université, tu as créé l'université, c'est mon délai. Comment on a dit mon seigneur Gilon? Gilon, tu as créé l'université en 1900, je crois, 53 ou 52. Hein? À Koutaka Zamba. Nde Gilon abandaki ni boso wapi mabandaki na je crois na Kisantu alinga kosa université na Kisantu tango aye na Kisasa na leko na Leopoldville aye komona ngomba oyo tozobenga lelo tozobenga Inikin asepelaki ke atonga université nde bake koluka bankumu ya mboka donc muife ngafula ongana ko benga neti papa Kulutu azalaki bokilo ya bakoko nanga ngansu siko muifie ngafula tanga moni mundele azoluka mabele ake ko trouver ngansu aussi fut l'un des chefs coutumiers donc il fait l'un ya ba chef coutumier ou parmi les chefs coutumiers ou ba dirigeaka commune ya Lemba ou bien dirigeant Lemba na communauté. Alors, ndeta ke koyebisa ye koko nganso lobite biso toteka ka mabele te. Ba ye ko bondela ye ata ko teka te mais tolingi totonga ba classe ya bana. De koko ngansu ba memena mutuka ti na bobongo wana nano komi université zakina no zamba batu muso basi bakimago mona tango bakoko na biso kala ezalaka so bamoni ke batu bazokufa mingi bakoma ko se déplacer kotika bamboka okene na côté mususu donc nyosto ezalaki Lemba nde tango sikoyo bakeko zwa ngansu alongo déjà na alongo suna Lemba akena limité or que so tana historique na document na zanonga 1800 et quelque limité ezalika na kati ya Lemba ozomona limité eza mabele ya Lemba elone sake kabana na Lemba mais tango ba yoko sala ba commune tango ba sala ba commune to na tolobi atoza na commune de commune 26 communes bon ndenge siko ndenge bazo morceler ba quartier bazo kabla ba quartier ozomona ke tango bazo kabla so ba quartier confusion de sous ces okota point précision 24 communes toza 24 communes yo lobi 26 24 26 24 den c'est nani comme 24 communes boli bisana na bosana ko nani ba province alors ya no zomona siko ndenge bazo sala ba quartier ndenge ba komi ko kabula so ba quartier oyeme mokomo susu nga na regrette na ke ko luka mutu na makala makaka eza na sujet te mais na ke ko luka mutu na makala na yebi ke makala eza makala mais na ke ko se retrouver balobi oyo eza so makala te ekoma na konti ya Selembao banso balobi kota bumbu donc tala confusion avant basala partage ya ba quartier baluka non ba chef coutumier o bavandi na mabele wana ba expliquer bango réalité Lemba suka wapi makala suki wapi bumbu suki wapi ngaba suki wapi mais yoko mona donc ozo kene ngamo mobo okene kuta ote awesana makala te mais ozo déjà na makala bazo monter côté comme Selembao ozo na confusion ezo sala bongo est-ce que ba chef coutumier ya mboka na biso baza respecté pas ya autorité non les chefs coutumiers ne sont pas respectés wana na loba solo
les chefs coutumiers ne sont pas respectés dans mboka tala ngai soko tali na Facebook nanga okomona nazana na loba anglais te mais bamuso ba français na solo la na bango na Facebook hein ba chef coutumier nigérien na ba ivoirien donc baza respecté na kata mboka na bango tala ba chef coutumier tala ba nigérien ndenge baza ko valoriser nani ba chef coutumier na bango na Nigeria et puis na Côte d'Ivoire. Est-ce que ba chef coutumier na bamboka tina Angola baza payer baza donc salaire à plus de $500. Vous avez plus de $500 au chef coutumier bazo foutaye. Tala théâtre ya ba nigérien. Nga so talinga na zana plus de 35 CD ya film ba nigérien ya mboka otozo benga ba igwe. Donc et puis ça nga esengo ba nigérien bazo respecter ba chef coutumier na bango. Et puis tant aux là tabasomo awa soko olati bomba na bika azandoki. Ozomona mais sikoyo toko kedeti wapi tongo na Bible na moni place mongo te Jésus le bagini que non na ko longola coutume na Bible alongola ngota parce que so tali balobi que Jésus Christ ayant totalisé l'âge de 12 ans hein ba memaka na temple selon leur coutume ba memaki nini colombe pigeon ba kana offrir na temple coutume na bongo sengaki bongo tant mona ko 12 ans mais Jésus le bagite que non na longoli coutume yo moko nde mutu tango zala okoyeba est-ce que nazo tambola malamu to nazo tambola mabe coutume nazo loba eza malamu to ezali ya mabe tradition on nazo landa eza malamu to eza mabe selon yo moko oyeba bakanisi na yo mais les chefs coutumes ne sont pas respectés n'habite so to comme na deux tendances hein? Donc so zo la politique okozandeke mususu so za politicien te ozandeke mususu net siko biso tozana 24 communes beba copte je crois 4 chefs coutumiers au bazana provincial. Est-ce que ba chef coutumier wana bazo lobela ba chef coutumier baza libanda nana yogi chef coutumier te sa bimi aweli intérêt chef coutumier na réponse musu na ko répondre tant lobi que si les chefs coutumiers sont respectés au moninga net ngana za awa eza l'état te mutation ngana za chef coutumier. OK. Ozomona donc la famille réunie après la mort de mon père ba désigner ba bino le kola ye avandaki na papa na ye hein avandaki na papa na ye et puis aza mwana libota po biso toza ba ne Congo tolandaka matriarcat papa na mama baba na net ba cousin na cousine na tango kala hein ba lobi que non il faut que bokonzo yo etikala na libota na ba document pour commerce on va reconnaître ngai comme chef coutumier PV d'investiture la famille ezali PV d'enquête d'investiture à bourgmestre on va reconnaître comme Kianfu yende nsungu diasis wa Kinshasa a remplacé na place ya papa na ye Kianfu mais soko kei lelo oyo aucune institution mususu pour ba reconnaître et comme soko ba comme bakal so comprendre ba comme bakal ba mo ba yeba chef coutumier na ba musu ba chaka mais ba véritable mingi ba comment go tout fait bango. Est-ce que et comme rappel na ba poste au gouvernement ou président de la République a singa ka ba chef coutumier ba nommé pe muto azana na chef coutumier te déjà pe comment na mboka na biso ah bon parce que na landa qui sans monter on a eu assisté à la revendication belé ba chef coutumier ba été ko sala dernièrement bazo réclamer ministère affaires coutumières et zonga et pas chef coutumier. Mais attends na osane sengo mingi na osane sengo mingi un chef coutumier a son ministère il y a affaires coutumières et ça la kitoko mingi parce que chef coutumier no so osala motamo azamotama malamu akobundela bande ko na ba chef coutumier. Ozomona bon ngai par exemple na cause naza professeur ou bien par exemple naza docteur naza bokeno na yemi makamba coutume onate c'est que bokeno ko changa ministre affaires coutumières pona sala ni donc nakeka ko zambongo. Ozomona po net na mbongo na biso muto akozala ne bisusu aza médecin oba oliba tele musu ministre ya to benga nini ba pese ministère ya santé mais beaucoup tele musu ministre affaires foncières. Hein? Bon, moto a sali économie. Bon, tu as été ministre de l'économie, mais bon, comment tu peux dire que tu es ministre de la santé? Bon, attends, aux hommes, on a besoin des autres, on les a bien dit.
Oh, nazoba eza vrai. Mutasali économie, bako tient la santé. Mutasali santé, bako tient économie. Mais est-ce au travail ndengeni? Hein? Chef coutumier aza mutamibe, aza muta principe. Chef coutumier aza mutu ya bato. Chef coutumier pose à chef coutumier, il faut sa mutema monene. Il faut la olinga bato. Donc un chef coutumier, un chef de groupement. Parce que ce que chef coutumier wana aza mutema mabe. Na ko pesa exemple moko. Non, vas-y. Na ko pesa exemple moko. Tango Gilon ayaki po atongaki quand iniki na so ke aloba babano bengo quand iniki na 1957. Gilon alingaki nini a réservé nyonso oyo ya komaki donc réserve na ye po atonga bandako. Mais jusqu'à ce qu'il y ait pas papa nanga apesa papa nanga mbongo. Abi zo une grande partie mabele ngana pesa mbongo na tongolo bandako na pesa mituka mais côté bato abandate. Papa nanga lobi jamais ngai bakoko nanga batindinga na bande sika mongo na batu na sala mboka na reconstruire mboka. Est-ce que chef coutumier za motema mabe? Mais soki papa nanga za motema mabe nde côté batu bavanda te. Nde pe mbazale besa boyete. Mais balobi jusque là mabele campus na mbanzale mbaba wela toujours mabele ya katikati. Kasi na répondre na lobi na oboye. Gilon tanga utaki na Belgique ayaka na mabele te na mutu na ye. Bongo neni bakonzi ya campus bakeza mabele na bango. Mais mutema mabe bazonga nde babotla tala omonia tango butolo bakaboye soki chef coutumier silika libatina mabengi bolobi kazana azana kisi. Ozomona parce que bitumba chef coutumier saka bongo ngana ko belela pe anga na belelinga bomona banzoi bakoti bangugi bakoti tina campus bakomo swa. Bomona be berozo maditi na campus. Bobe anga ndoki. Ozomona mais oyo bango bazo sala oyo ba science occulte côté belé na campus ba mona ngote ba mona ka kindo ka ba chef coutumier bon muta abombi eza réserve qui a bombi ma belé na ye arabi oyo eza pour la génération future peut-être ngana ozalate bana nanga ba koko nanga ba ko bénéficier mais ba oyo ba tika na place à Gilon bango nde muto balinga ba boto la mabele wana oya homme 30 eza bango ta face homme 30 ozomona eza bango te eza mabele papa nanga a réservé et puis pour votre information avant Gilon zonga na Belgique abengi papa alobi ngali na kende olobi ni po homme 30 wana atonga kango na mabele na biso université soka na homme 20 tanga yo kotonga homme 30 papa tomboki nde basali combien encore ba yeko yokana Gilon aloni banzete tout au long ya venir des hommes donc au banda côté école mo amba au matiti olegi homme 10. Donc eloko kabolaki biso na bango ezalaki banzete mais lokola oyo baye ko hérité université ba koma ko bundisa biso ke mabelone za université mais so tali certificat ya université baza na 208 hectares. Baza na 208 hectares donc ko banda tout au long makadam aucun à droite ça c'est l'université oyo na gauche ezan bazale mais ezan na bango te et en plus au moni jani de bango ba koma ko sala so ba moni ke kianfu alinga kota na babel ezaka kamfu te to moni ben bomba ba chef coutumier belé o ba via ka place wana ba mususu mona ba ye ba tongi ruru ebuka mususu ngam na bukisa hango na trouver be ba konzi ba ye ba buki de normal ka zo mona banda ko mo ba ngatunga biso ba to bukisa kyango et comme c'est ko jeune mususu ba komo sala ba komo ko zwa étudiant net ba bouclier na bango po ba yebi ke mabelone za bango te yango conseil ngana ko pesa ba étudiant mo étudiant oyaki kotanga oyaki na mbetu te oyaki peut-être na éponge oyena basani na yo oyena balutu lobi soko sisi classe osani ni okeyi na yo mais bakoma kozwa bino nukwa bambwa bambo balobi ke bino bokoma bambwa na bango batinda ka bino so bamoni ke chef coutumier a gagné jugement na alinga kota na mabele batindi bino bo bimsa mobulu po ba konzi ba banini ke non ba ko envahir mabela université non na go senga ministre affaires foncières abenganga abenga université bayana mikanda na bango élection ma belone ya bango ngai pena mema mikanda na nga pona leksa bango ke ma belone za biso to gagner université 3 fois na jugement na to gagner 3 fois na matete na procès basta na même certificat ya lokuta ya mafia ya 300 quelques hectares et ça annulé par ministre bon yozo tank sa droit mais ozo sala fraude ozo que ne corrompre basta la bino certificat ya faux ya magui bazong saki bango na 208 hectares donc yana zo bisa ba leki nanga ba étudiant bana nanga ba étudiant boke ba konzina bino bazo cha bino na mobulu ba cha bino na erreur ba benga bino ba mbwa na bango batinda ka bino boke no bimisa ka mobulu
tant bino bokufa bango bavandi ya. Mais babi ba chef coutumier peut bozo favoriser ba trouble belé surtout na Kinshasa pour bozo teka ba mapango en désordre. Na lobby un chef coutumier normalement pour le pongo est sa valeur. Il faut collaborer avec affaires foncières na urbanisme. Ozomona netinga bon na habité ça de pas ya mutu netinga mikana nanga na urbanisme ezali na affaires foncières ezali et puis c'est l'autre côté ya mabele wana espace wana eza le 25 janvier 1992 arrêtez ya mabele wana siko ba konza université balinga kaka ba botolango c'est un domaine privé papa maman nanga toza na domaine privé toza na domaine ya l'état. L'État a contenté dans le domaine où il y a l'État. Mais le domaine privé, au chef coutumier. N'a plus d'exemple, papa n'a plus d'exemple, papa n'a pas abomi ma belle, on est à Ponabiso. Hein? Si vous lobby binoboya boboto, là, on va par exemple ma belle l'État. Est-ce que vous êtes autotique? Mais banani masala que lelo est comme ça, ce sont des chefs coutumiers. Ba chef coutumier masala que lelo est comme ça, na lobby, to banina comme mpumbu, ba mindele baye. Ba bade collaborer na ba chef coutumier. Ba pesa comme Léopoldville. Président Mobutu tant au pouvoir a longué comme Léopoldville a comme combo Kinshasa. Il y a ba congolais baye ba Kinshasa otozo benga eza combo ya mutu azalaki wumbu avant na barumbu. OK, merci beaucoup. Je crois que prochainement tu auras des explications à long et à large avec beaucoup de détails aux Zaki moko ya ba flash pour na koyebisa bino que à la découverte to koma ko lukela bino ba to ba yebi histoire ya Kinshasa malamu. Y compris Fumu qui a fouillé pe ako bete la biso sous masolo belé oya yebi pona mboka na biso Kinshasa mais to ko chiter na question moko kulu ne komi belé na ville ya Kinshasa yoza moko ya ba chef coutumier o ba yebi Kinshasa bien surtout na coin na o tozali ya Mbanzalemba a balobi ba melaka mai te tango pourquoi kulu na elo ni bino bosala ka bino ba chef coutumier maman journaliste yo lobi na ngai ke to clôturer to clôturer comme ça to continuer au prochainement c'est que yo longo sur ça donc yo monika ka soupe na ba tena soupe na mesa nan ba yelo mbisite kwanga za wana olingo bana déjà ko kata kwanga olia na soupe pendant que na ba pese bilo ko liate ba telo soupe na mesa babi zela tozo na soso po to kalinga ki sauce nango yango yo bande déjà ko lia o bandi déjà ko kata kwanga olia na soupe. Si on insiste à répondre. Voilà, on répondre. Flash, on a ici bango, et ça par rapport à historique. Na makambo campus, ba makambo belé, photoye, ba peb ici comme cours, ba koko ana bazali. Mais on a juste shit na biso à travers cette dernière question. Il y a makambo kuluna, ba chef coutumier basaka nini po bangonde ba yebi mboka bien. Papa, maman nga chef coutumier yebi mboka bien. Est-ce que ba chef coutumier oya ke ça basoka biso na valeur? Il y a un avis que Nganazana Batonangola, combien les chefs coutumiers sont respectés. Moi, je fais 15 ans à Brazzaville et Nazalaka, Pemeni, il y a des chefs coutumiers, Bateke, on appelle ça exemple, Moko, famille Angamaba, Namfilou, Wana, Nazagina, Lobilo, Mampuya, Navanda na Bango, mais Natalaki na Brazzaville, Namfilou, Kaka Onga Navanda qui n'a pas kende et pas ya Kogonga Maba, na monaki, ndenge azalaki respecté pe azaki na mutuka. Hein? Azaki na mutuka. Donc Brazzaville les a bango Brazzaville les a bateke. Baba na obenga ngom fois atanga kana. Hein? Mais les chefs coutumiers de Congo Brazzaville sont respectés, ils sont payés. Mais yabisa ki sasa ba négliger biso. Au moins ni bazo négliger biso pona nini? Ba konji bango balingi bateka kama baboto ka biso mabele. Po balo ba les sols sur la partie à l'état, bango bali ya kambongo, c'est que biso ba ko mabele, to so ke lokote. Et ça la gâte. Il y a besoin qu'on appelle le érosion comme partout se poser bangote. Déjà grâce à ba respect au ba mais par respect na lobe ngai lelo o ngana bonde la répéter. Boso na bonde nzambe lukama beli nga nzamba wo yokanga te. Akoyo kata moni ke mona bazo sala nko eza iloko na ye eza mabele na ye. Nzambe pas ko frapper. OK, merci beaucoup. Pour même makulu na yebisinga biso toza responsable ba kuluna te. Soko tali bien na Mbanzalemba awa oui ba peta kuluna ba besaka makasi kuluna pete saka makasi même na awa koto ozo benga kianfu
so oke na parquet na bito so balongola papier ngo so oke na parquet okomona bacha liste ba quartier oyo ezana bakuluna mingi donc Kianfu ezalaki affiché na kat na mur wana que bakuluna basaki mingi na Kianfu mais kovanda na bana wana kovanda na baleki wana ko solo na bango na kanisi totally bien Kianfu diminué na bakuluna ezala suna ndenge ezalaki te mais normalement pesa loba bitumba na bango bapena kobunda lebiso ba machette bango na bango bamusu na bia mais na bandanga na bandi awa na tikali jamais koyoka na Kianfu awa bakoteli bato na ba machette na kata ndako bamiyibe ezalaki nango bitumba ezalaki nango bango na bango tout ça wana lebiso kobotola mutu biloko mais oke bakoteli mutu na Mbazalema na Kianfu awa bake kobotola biloko na bapeti ya kuluna wana en tout cas tika omona ngo te mais lokolo olobi nga problème ya bakuluna wana na répondre le loté na répondre bino prochainement na prochaine émission. OK, merci, c'est par ici que ndeto zo qui s'appelle émission yo na pesi bino flash pe lengi ya ko yoka fumu Kianfu na ba émission na biso ou encore na chaîne na biso. Je crois déjà mbala sima to ko yamba ye. Hein, to ko yamba ye lisusu bozo rendez-vous, bo s'abonner ceux qui boza ebele. Bozo rendez-vous na chaîne Oyo. Je crois semaine yo aussi la te boko yamba boko mona elisusu boko yamba na bandako na bino sinon numéro de téléphone na bandeko bakoko contacter yo po bazwa pe ba information mususu. Bon bandeko bakoko contacter nga. Numéro na nga eza 081 35 666 6 ya 00 666 pour bamusu ba ozolomba makanisa babe balobi tamba on a 666 babika ke muta musique te 081 35 66 donc 666 donc 600 na 26 na suka tozui ya Africell ezali 090 26 29 0 41 0 90 26 29 041 et puis nous avons ça étudiant minga inikini obasaka ba recherche obasaka ba TP na bango soki bolingi boye ba historique tambo keno ko zongisaka ba TP na bino wana so ba TP so ba TP wana lukanga ongo sa mémoire na yo sur Mbazalema obe sur Kisasa lukanga na ko peso historique gratuitement na ko sengo mbongo te lukanga boyebi bino tambo bana ya ba mususu bo bana ya na bureau ya quartier Mbazalema ndena bana ko sunga bino na bana senga bino mbongo te lemso kende yo moko talibo ate 2 jours après lemso lobike chef to ko dans place talibo yo moko pesenga moi ko kana na meli na bana ko obligé bino te alors ciao wana ko à la prochaine voilà. Et émission ko comme elengi mbala sima po bo mona nga pesa donc na ko betal bino histoire ya Kisasa déjà comme elengi po déjà batmazo lande grand merci à toi Psi image na sima ya caméra na richi beaucoup tawazaka na montage na le coordonnateur ya Léo Njole Odon Boulamba et pourquoi pas na Bijou Maïkani l'assistante ya Léo Njole ya Kinshasa et aussi na Patrick hein donc azo sunga biso mikolo yo na bande konyoso balandaka Léo Njole à la grande famille Pukuta à la grande famille yo bazali bande ya mboka ya diaspora ba congolais nyoso balingaka Léo Njole o papa Iboala ndeko na biso Daniel depuis les États-Unis d'Amérique boza vraiment ebelé tonton Wise hein donc boza ebelé na Canada en tout cas na pesi bino au revoir tokutani mbala esima.